Mama ye, mama nalobi, mama ye, telema bondela, tolo na se, mutu mpe na moi, kolemba te mama, telema bondela, bisika nyonso ozali. Voilà, Galo Musical Neftali, la casquette de la presse congolaise. Napesi bino mbote partout bozwami na bakati ya mabota na bino mpena boza na kimia ya Nkolo Yesu esika oyo wapi bozolanda Galo Musical Neftali na kati ya émission na bino 100% analyse oyo elekaka bongo na Tolo na se 100% Jésus. Kaka ndenge bozomonana, babi Tolo na se 100% Jésus, mondele achanger. Nzambe azomultiplier bamayele, Nzambe azomultiplier basagesse mpo tolukaka kaka ndenge nini ya koinformaka bino. Napesi mbote na mama Anne Kalambai, mama Anne Kalambai, mosakoli na Nzambe oyo azolanda nga Galo Musical Neftali na minute oyo. Napesi mpe mbote na pasteur Carlos, le gardien du temple, le savoir le bien contrôlé. Napesi bino mbote, pourquoi pas papa Jean-Claude Kalambai, mama Rebecca Kalambai. Napesi libota Kalambai mobima mbote oyo bazwaki bisika nyonso oyo bazali bazolanda Galo Musical Neftali na kati ya émission 100% analyse. Lelo, émission 100% analyse na ye, bandeko, na faire comprendre bino ce qui se passe na kati ya République démocratique du Congo, na kati ya affaire na biso ya notre frère pasteur bien-aimé Moïse Mbiye avec la sœur Eliane Bafano, si je ne me trompe pas. Bandeko, j'espère que vous avez eu des vidéos, vous avez vu des vidéos partout ndenge circuler na baréseaux sociaux, na baplateforme nyonso ya téléchargement. Bomonaki bavideo epanzanaki, bato bamekaki mpe kointerpréter ndenge na ndenge, moto nyonso azosala interprétation selon ndenge alingeli. Il y a eu des mésententes en coulisses, Eliane na pasteur Moïse Mbiye. Eza na prédication ya Moïse Mbiye, eza na parti moko aloba ezalaka na groupe ya bato moko boye basanganaka, bafinancer motu moko boye kaka mpo badétruire to babebisa réputation ya motu moko songolo. Je n'affirme pas avec cette phrase, mais au moins nazoloba affaire ya Moïse Mbiye na Eliane eza affaire moko ya kolandela très sérieux. Il y a eu des propos tenus par notre sœur Eliane, alobaki koloba que j'ai des vidéos, j'ai des vidéos. Jusque là, nous avons vu aucune vidéo, mais l'affaire continue encore de s'empirer. Alors, qu'est-ce qu'il faut retenir dans cette affaire? Dans cette affaire, il faut retenir que eza na groupe de gens moko bas'organiser, basangani po ameka mpe kobebisa réputation ya notre frère Moïse Mbiye. Pourquoi nalobi cela? Affaire ebandaki ya Eliane na Mbiye, papa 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 Eliane abandi: "J'ai des preuves, j'ai des vidéos, nakobimisa, nakobimisa." Jusqu'au preuve contraire, totikoli omona vidéo moko te ya Moïse Mbiye de la part ya Eliane. Mais par contre, toyomona vidéo bapesaki biso ya ndeko Eliane, soi-disant, selon le dire que eza vidéo asalelaka yango Moïse Mbiye, donc c'est Moïse Mbiye nde apublier yango. Mais je viens pour vous contredire, pour vous dire que vidéo wana ya Eliane, moi j'ai suivi une émission oyo baparent na ye bazoloba que non, c'est une vidéo qui a été fait, atindelaka yango copain na ye mo banda kovivre na ye. Allez-y vite comprendre, une famille, un père et une mère bafandi, conscient qu'ils sont, balobaka vidéo ya moto akala mwana bango asalelaki copain na ye banda kovivre na ye. Allez-y vite comprendre, affaire ya Eliane na Moïse Mbiye ebandaki quand, eye kozwa justice quand? Donc, c'est-à-dire, donc na kati ya affaire wana, il y a des histoires de points oyo il faut bolandela. Bana na Nzambe, bomikotisa na distraction te, bokende kaka si vite na mosuni te mpo bomeka bocondamner mutu, bocondamner pasteur Moïse Mbiye to frère Moïse Mbiye que non, il est conscient ou coupable na kati ya affaire wana. Napesi bino bapiste. Dossier ya Eliana Moïse Mbiye ebandaki quand, eye kokota justice quand? Baparent ya Eliane, conscient qu'il est, bafandi bango mo na plateau, balobake non, vidéo wana ya Eliane asalaki yango, asalelaki yango copain na ye moko boye. Et à son tour, Eliane, elle dit quoi? Examinez bien, analysez la vidéo. Mpo omona ke non, eza scénario. Elobi ata général Makoso, alobi Eliane so botie aincarne ata film moko boye, aobebisa yango, aosala yango bien te. Eliane aosala vidéo: "Je le fais non pas pour détruire les hommes, mais pour sauver les âmes." Qui Eliane a sauvé ba âme? Dans quel genre, dans quelle sorte Eliane a sauvé ba âme? Kolela azolela, mai miso eza te. On sent même pas la tristesse en lui. Expression faciale na ye eza ya tristesse te. Donc, c'est-à-dire, il y a quelqu'un qui fait la vidéo, qui fait la vidéo en pleurant. On comprend que non, expression na ye, d'abord il y a la tristesse na kati expression na ye, et bon, sentir na kati na ye, il y a des paroles choquantes ezobima. Mais avec notre sœur Eliane, ezalaki vraiment des scénarios, peut arriver, peut quoi, aboutir, peut quoi, incarner rôle na ye te. Eliane asali vidéo, alobi que non, je l'ai fait pour sauver des âmes et non pour détruire les gens. Nayebi te, bomeka nani koanalyse eloko wana no bien. Soki tozongi na début, abandaki bavideo ezali na kobimisa, na kobimisa, jusque la vidéo moko te ebimi. Toye: "Je l'ai fait pour sauver les âmes et non pour détruire les gens." Allez-y vite comprendre. Nazopesa bino bapiste po to analyse ngai na bino, po eza te ke non, ngai naza pour Moïse Mbiye, baparent, parce que la vidéo, quand elle était sortie, bato balobaki ke non, eza vidéo Eliane atindelaka Moïse Mbiye nde Moïse Mbiye apublie yango. Or Moïse Mbiye na kati wana n'a rien à voir. Baparent Eliane bango moko bafandi devant la caméra, na micro, bazoloba nini? Ke non, la vidéo, Eliane avait fait ça, avait envoyé ça à son copain, petit ami ne mo bando vivre na ye. Baparent de Eliane baza conscient ke mwana bango azwi vidéo ya mutakala, atindeli mobali moko boye. Allez-y vite comprendre, allez-y comprendre. Il y a eu des publications, il y a toujours des publications sur na Facebook, na page, tout ça, que non, Eliane ake na justice na ba preuve nyonso. Bon, je ne sais pas. Nga nazali mitaka place oyo nga nazalaki na justice, nakomaki te. Eliane ake na justice na ba preuve. Quels sont ce genre de preuve? Toyebi te. Eloko obima ke non, Moïse Mbiye bafundi ye na justice, akimi, ake exil. Bato babimisi makambo ndenge na ndenge. Or bana na Nzambe, tokɔta na bobungisami te, tokɔta na basentiment mokili te, tosala oyo mokili ezotinda te, tosala, tokondane kaka te ke parce que mokili ezotinda ekondane. Non et non. Justice ezalaka kaka te ke non, oyo kotika plainte lelo, lobi mbala moko baconvoke mutu. Et non et non. Même ata wapi, justice nyonso esengaka d'abord il faut examiner les dossiers. Batali moto aye na dossier, aye na plainte contre qui? Contre un tel. Dossier na eza nini? Il faut to examiner, papa papa, to traiter. Ok, date d'invitation, to envoyer invitation: monsieur Moïse Mbiye, vous êtes convoqué, vous êtes invité à la parquet, tout ça, tout ça, à la date du 15 février, admettons. Batieli, faut ya na parquet na le 15 février, parce que Moïse Mbiye, le 12 janvier to le 18 janvier, aza na batournage ya baclip na ye oyo esengi faki etourne na Londres, na France, na Belgique. Donc akende te parce que Eliane afundaki ye na justice. Il faki azela ti date ya le 15 wana babengisi na parquet mpo akende. Non, les gens ont poussé des cris que non, Moïse Mbiye akimi, ake exil. Je vous dis, vous vous, vous trompez, vous vous, vous trompez. Bolinga te bokende trop na mosuni, trop na chair. Examinez les problèmes aussi d'une manière spirituelle. Examinons les problèmes d'une manière spirituelle, pas trop charnelle. Moïse Mbiye, oui, c'est un humain, aza na mai na makila. Il peut aussi tomber dans des séductions, peu importe, entre guillemets, parce que aza moto, aza na mosuni. Tokangi parenthèse wana, tolongoli Eliane mpo omona ke non. Kila sur sans molimo, nani akofuta ngo e mosala oyo sambo Nzambe nakolia dongo dongo e nandimeli yo natingami olibela nandimeli yo nandimeli yo ngai nandimeli yo. Donc il y a un groupe de gens oyo basanganaka mpo badéstabiliser vie ya Moïse Mbiye. Napesi bino baexemple. Nauti epa Eliane, nabimi, nakangi parenthèse. Tozosala analyse ngai na bino mpo omona ke non, mosali na Nzambe aza mpe mutu mpe kaka. Tolali, tolamuki, lobi babimisi biso bafoto ya Mireille. Mireille aza nani? Mireille aza sœur ya Cité Bethel, aza sœur apriaka na Cité Bethel, aza moko mpe ya baproche ya Moïse Mbiye, aza quelque part aussi babengaka banani mpo asala na réseau moko mpe, réseau de communication na biso mpe ka awa na kati ya Congo. Aza mpe agent kuna, aza mpe lisusu présentatrice ya bémission na chaîne ya notre pasteur Moïse Mbiye. Bazwi bavideo na ye ya mitakala, basali nini? Babimisi. C'est pour vous dire quoi? Donc babimisi bafoto ya mitakala na ye, balobi nini? Tout ça, c'est Moïse Mbiye. Naotomona publication mona Facebook, l'un des collaborateurs entre guillemets ya Moïse Mbiye, que non, j'avais volé le téléphone de Moïse Mbiye, j'ai fouillé, j'ai fouillé, j'ai pu déverrouiller le téléphone, namoni bavideo ya copine na ngai oyo babanda kotindela Moïse Mbiye. En tout cas, esali ngai mpasi yango moi nakokaki te, ngai mo napubliaki bafoto wana. Non, ah, Nzambe aza wapi? Nzambe alamuka, Nzambe ebeta te bato bafimbu, Nzambe ebeta te bato bazosala babêtises na nkoma basali na Nzambe bafimbu. Na touche basali na Nzambe mosusu te, naza na dossier oyo biso nyonso toyebi na miniti oyo, eza dossier ya pasteur Moïse Mbiye. Comment bavideo wana ebimi kaka pendant ke makambo ya Moïse Mbiye ezopela? C'est pour vous montrer que eza na groupe déjà moko bas'organiser, basangani mpo badéstabiliser Moïse Mbiye. Allez-y vite comprendre. Tozosala ngai na bino analyse, naopesa bino bapoint oyo so bofandi botaki obi te, garçon azalaki na raison. So omoni mpe bavideo ya Mireille wana, ça n'a rien à voir na Moïse Mbiye, mais ezobimaka na nini? Na kombo Moïse Mbiye. O Trina, tolongwe na Mireille, toye susu o Trina aza na zemi ya Moïse Mbiye, akimi, tout ça, tout ça, tout ça. Bozomona bapoint ezobima kaka, bapoint ezobima kaka. Liboso ezalaki nini? Kano Trina nani, Eliane asilikaki mpo Moïse Mbiye amemaka Trina na bapoto, tout ça, tout ça. Alakaki Eliane kakobala ye, abali ye te, ayekobi, tout ça. Yango esengi keno asilika. Tolongwa wana. Bon, ah, comprenez que non, toza na République démocratique du Congo, cour ekendaka nango. Donc nde eza cour ekende. Eliane, tozongi susu epai Eliane. Eliane alobi ke Moïse Mbiye adéviergea ye, aviolé na âge ya 17 ans, alingi na âge ya 17 ans. So tobandi 17 ans wana, Moïse Mbiye azalaki na Eliane, donc c'est que abaki na miso abi aza na 20 ans. Tozwi 17 ans, 18 ans, 19 ans, 20 ans, 3 ans. Toye pa Kofi, tozwi clip moko ya Kofi ya bling bling. Eliane aza kose figurer na clip ya Kofi na âge nini? Eliane na clip ya Kofi aza kose figurer na âge nini? Eza moment oyo azalaki na Moïse Mbiye to eza avant aza na Moïse Mbiye? To po bon, eza toloba avant, mpo après makambo nango nde ebebani boye. Pendant ke kende kose figurer mpa Kofi Olomide na clip wana, azalaki na âge nini? Na 13 ans, 14 ans, 15 ans? Allez-y vite comprendre. Nazopesa bino bapoint, tomeka mpe koanalyse la fille. Nayebi ke bocomprendre, bozocomprendre nga malembe malembe. Boanalyse bien dossier ya la fille. Soki tokoti su na basource mosusu mpe, bomonake non, eza na makambo ebele ebele la fille asala. Restez toujours connecté, branché, bosabonner massivement na kati ya chaîne na bino moko to na 100 Jésus, mpo bozwaka kaka baémission boye, mpo bozwaka kaka baanalyse ya boye. Donc comprenez que tozosala analyse moko na dossier oyo ezwi mosala na Nzambe, non pas mpo tokotela ye to toprotéger ye, mais tozosala analyse mpo tomona mabe eza wapi, mabe euti wapi. Allez-y vite comprendre. Galo Pomisikale Neftali, la casquette de la presse congolaise, nazali kaka wana mpona koprésenter bino kaka analyse oyo à propos ya affaire ya Moïse Mbiye na Eliane. Ekosti susu, ebendi Mireille, toyebi susu tozokende wapi. Donc omeka kaka kocomprendre, kaka bosupporte kaka badossier ndenge ezaleli. Toyebi te, eza kaka makambo ezotouche beaucoup plus bana Nzambe. Soki tolobi te, nani akoloba na place na bango? On n'est pas là pour insulter le serviteur de Dieu. Même la Bible dit: «Ne touchez pas à mon oint.» Soki tokeki place mosusu, alobi: «Ne jugez point.» Donc c'est-à-dire bato oyo makambo basali na Nzambe bazosala, botika Yawe nde akojuge bango. Ata boke na parquet, bosali 85 000 plainte, mokili ekojuge, mais suka nango Jugement ya Nzambe ezali ekojuge yo. Obandaki kosalela mosala kuna na nkombo na nga, est ce que ozalaki na bosolo to ozalaki na bosolo te? Donc c'est ça. Napesi merci na maman Anne Kalambay, napesi merci na pasteur Carlos, le gardien du temple de savoir les bien contrôler. Napesi merci na papa Jean-Claude Kalambay, maman Rebecca Kalambay. Napesi mbote aussi na sœur Adeline Mompa, sœur Adeline Mompa mikolo nazo sentir yo te na santaka wana ba commentaire. Napesi mbote na couple Mbwaki, papa Freddy ainsi que maman Karine na bana na bino. Napesi bino mbote na bino nyonso mbote. Napesi mbote na mosakoli mente, mosakoli mente pasteur Ngambe, pasteur, pardon, pasteur Gambe, pasteur Gambe na agence moko ya fret et puis 23. Napesi ye mbote bisika azali. Nani bosani? Napesi mbote na ngai ya suka na kombo ekoya. Napesi mpe mbote, napesi mbote na baabonnés nyonso ya Tono na 100% Jésus oyo ozalaki bakoka kolanda nga. Napesi mpe mbote na oyo azalaki na nsima ya caméra, Emmanuel Vital Suka, Eves King Picture babi, ye moto azalaki na nsima ya bilili. Soki bomoni bilili boye, bopesa ye merci. Botikala kimia na mabota na bino. Nga Galo Promise Gali Neftali, nalingaka bino ya trop. Tokutani mbala nsima na analyse ezali koya. Merci et bye. O mama ye, mama nalobi, mama ye, telema, bondela, tolo na se, mutu mpe na moi, kolemba te mama, telema, bondela.